Tusamba. Mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo untwadi wangitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaitotuka kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Lelo ezali na date ya le 17 mars l'an 2026. Oyo tozali kokanisa elonga tenge toyoki na discours oyo tata mokonzi ya bule apesi na nzela ya kabine na ye na mongongo ya papa Pasteur Matondo wana biso ba Afrika to na kati na lingomba elombe oyo abundi etumba na ye akomisi yango tina suka na nzela ya tata nzambe tokolobaka teke liwa kasi nde elonga ya papa Kisolokele ndenge tolandi yango na ba discours na ba matei na biso na banzembo kolakisa ete tata Kisolokele alongi etumba pe na bilaka na bango ete biso tokokufa te kasi toke kokontinue etumba na monoko ya papa ya ngenda ete soki bomoni moko na biso misato azali lisusu te elakisi ete toke kobunda etumba wana ndenge papa ya ngenda alobelaki yango ete deuxième colonisation bango balobi na deuxième colonisation na biso na bonzoto tokoki kokoka yango te me bango bakobombama. Donc c'est quoi? Si bino esika botikali bobunda kosimba likambo oyo yango na mokolo na lelo na tina kaka likambo oyo solo papa Simuki Mbangangani biso moko toza komona bapaya ndenge nini bazali kokota pe kobima na kati na Yerusalemi. Biso oyo tobengami bakimbangiste tokokamwa te pamba te batata basi batikalaki koyebisa biso ete mikolo ekoya charge wana ekozala na tina buyambi bapaya wana na tina mosusu te po ete ntango bakososola ete kinya ya mokili mobimba ekouta kaka na Yerusalemi bamisusu okosenga ye ete azwa kimbangi kasi na susi ya motema ya kozangela bakose retrouver na premier poste po ete akota kaka na nkamba tomonaka yango basurveillant komona toyambi mutu kasi aza na kimbangi te kotala
kasi mingi soka kotite na kondima na ye achika kama tambi na premier poste ubina entre kuna azwi lisungia mulimo na oyo azalaki nango mposa elobama yango eza komona neke papa ngongai komi muke koba ete batu mususu baza batu na leta batu mususu baza na société fwai ba mwa ngonga asimba ta loboko ya pamba ya tata mokonzi ya bule yango nde ezali komonana mpe ezali kosalema biso tobenga bakimbangiste tokoki kozala bapaya te na likambo wana yango na ntina na milulu ya lelo atindi ngai mai oyo ngai naza kobimisa ezali nde makambo na ye ngai monoko kaka nde naye kolakisa awa mpe kotransmettre ba message nyonso likambo na biso solo ya lelo ya data lelo manso ezali ya kokangama na nzembo oyo na kosenga na choral dirigeant tina ya likambo ya lelo mansweki mayave munankanda ndombe wa mubutukili papa kisolokele papa dia lungana papa dia ngenda kontima onzembo yemba maki na matei na biso ya suka mabombami ya tata nzambe na loposo yindo oyo lelo toza kokanisa papa Simon Kimbangu andimaki ete asilisa mpasi ya moto mwindu baza koteya biseki tozala bana botosi papa diangenda asa koloba ntango nyonso likambo ekozangisaka biso mingi na biso bato ekomimaka biso na mpasi toyebaka kosenga bolimisi te mpe torekonataka ba erreur na biso te na ntango osali erreur ke osenga kaka bolimisi ndenge Adam na Eve Adam na Eve basengaka bolimisi te me likambo moka moke awa kozanga kosenga bolimisi na erreur basalaki tala mpasi kino lelo ya biso bato mwindu tozakaka na mpasi yango papa Simon Kimbangu ayaki kolakisa biso kobundela likambo yango eke moto mwindu akoka kozonga na esika ya yambo oyo ezali ete moto mwindu akelami na mokili moto ali yambo oyo salamaki na tata nzambe nde ezali moto mwindu oyo moto afandaki awa na mokili nde Adam moto mwindu na mama Eve même na ba chercheur na ba scientiste nyonso bayebi eke l'Afrique est le berceau de l'humanité donc elakisi ete moto ayambo oyo afandaki na mokili azalaki moto mwindu dirigeant Maya ve mukanda na mewa
Merci chorale dirigeant. Merci Fiki. Toko senga na papa Ntabuli. Oya sali moko na ba dirigeant ya chorale dirigeante. Oko ka kolembo le la biso muke na lingala. Tembo oyo utiko yembama. Latina na bamvoala misato. Elobi nini. Na kombo ya tata mona pe tata molimo son. Merci papa ndenge opesi biso micro pona kolimbola nzembo oyo euti koyemba bandeko na biso ya chorale de dirigeants pe Fliki auti kosilisa. Nzembo ezali na Kikongo lingala na yango elobi boye. Mabomba mi ya tata Nzambe kati ya loposolo yindo. Kuna nde ekondola mi bokonzi wa likolo. Elaka ya Nzambe tozali kozela Yesu alingi kosanzolama. Mabomba mi ya tata Nzambe kati ya loposolo yindo. Kuna nde ekondola mi bokonzi ya likolo. Elaka oyo tozali kozela lelo ezali elaka ya tata Nzambe Yesu nde alingi kosanzolama. Refrain elobi boye. Ekundolami bokonzi ya basantu awa na mokili ya elaka ya nkolo Yesu mobikisi. Likambo oyo ekokisama
awa na mokili na biso ya Afrique na mboka nkamba Yerusalemi. Ekende na bino na motema, ekende na bino sikoyo na mokili mobimba po baloba lisusu te o toyokaki te o toyebaki te. Donc bazwa raison te bisika tokokende na mokili mobimba mikili miso o biso towuti pe tokokende tomema likambo yango po bazwa raison te o toyokaki te o toyebaki te. Ndenge lisese o toyokaka ya papa Nzinga ndako ya mokonzi eziki na absence ya mokonzi. Tango sango yokani enquête ezali kosalama bakotuna kaka tango ndako yandeke kozika omonaki te namonaki okangami. Est-ce que oyokaki te ona yokaki te mais namonaki kaka milinga okangami. Donc raison ekozala lisusu te na mokili mobimba. Ya mwana papa explication nzembo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Kisolo kele lobi nini? Ekundolami bokonzi ya basantu awa na mokili. Donc kisolo kele ekundolami dialungana. Pardon papa. Dialungana. Ekokisami. Donc ibokokisami ekokisama likambo yango ekokisama awa na Afrique précisément na mboka nkamba Yerusalemi. Donc likambo ekundolami nde awa na Afrique précisément awa na kati ya mboka nkamba Yerusalemi. Diangenda ekende diangenda yeno wao ekende na bino sikoyo muntiza wonto na mokili mobimba. Merci papa beaucoup kofanda na. Merci papa. Lelo yo likambango yakosilisa mpasi ya mtu mwindu oyo tata Simon Kimbangu andimelaki ekokanaki awa na nkamba yango nde likambo papa Simon Kimbangu ebandelaki awa na nkamba Yerusalemi esika mosusu te. Diangienda yedowa tala papa Mfumalongo papa Diangenda ndenge atamboli na mokili mobimba pwete apanza sango papa Simon Kimbangu likambo yango oyo tata Simon Kimbangu oyo ye ayelaki na mokili kopesa kinya na mokili mobimba. Kopesa kinya na mokili mobimba na ndenge nini bitumba ezala te mabe ezala te na mutu nyonso yango esalamaki ete ebandela mosala tata Simon Kimbangu awa na nkamba na le 6 avril tango abandi kobikisa bato apekisaki bato nyonso oyo basalaka bapratike ya mabe kokota bandako banganga kosala bakisi kokota bandako banganga to kosala bakisi ezali nde mpona kosala mabe na moto kosala mpasi na moto. Tata Nzambe na moto mabe na ya malamu apesaka toli. Pe ya mibale kolongola mpasi ya moto mwindu kopesa kinya na mokili mobimba atali raste atali enkolo te kinya ezala kaka na mokili mobimba tata Simon Kimbangu. Pe kolongola mpasi ya moto mwindu kolongola mpasi ya moto mwindu pwete azonga esika na ye ya yambo ekelamu ya yambo o Nzambe asalaki moto mwindu
na ntina kozanga kosenga limisi yango pasi eyaki na biso mutu mwendo yango batata basalaki molende na 1992 eke tosenga bolimisi kasi pasi eza kokontinue condition koreconnaître Yerusalemi koyeba Yerusalemi koyeba nkamba esika oyo likambo epesi biso kinya euti to reconnaître esika wana yango balobi ete totonga Yerusalemi totonga nkamba tomipesa mingi na misala ya Yerusalemi yango talo likambo yango batiki yango na papa Simon Kimbangu Kiangani mingi tokoloba ete aza kosala yango na makanisi na ye te azali kosala yango na ndenge bapapa batikali kotinda ye ndenge batata batikalaki kotinda ye biso bakimbangisi tozali na bamessage nyonso ya bapapa ndenge batikali kotikela biso yango kasi tozali kosala ignorance on dirait que batata batikelaki biso likambo te makambo nyonso mpona koretenir yango mpasi kasi bango balobi ete bolingo mibeko mpe misala référence lelo oyo tozali kosepela mingi na kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani komona ete bakonzi na biso ya l'État banda na secteur voire même na groupement ti kuna na likolo ndenge bakotikaka biso te wana tokopesaka lukumu mingi na gouvernement makambo mingi toza komona papa Mfuma Longo papa Denge natikalaki koloela yango alobi ete solo mpasi ezali oseke papa Simon Kimbangu abandi musala na ye avant abanda kosalisa akendaki komona chef médaillé awana nzundu koloba ete nalingi na banda musala donc gouvernement to l'État azalaki au courant yango mpe esalamaka kino lelo batata na biso bakoki kosala likambo te soki l'État ayebi te na ntango wana komona ete l'État soki amoni ete likanisi wana ezali ya malamu l'État apesi appui malgré eke l'État ntango azwi likambo akoloba ete nayebi yango ntango wana mukanda ekosalema na ndenge esalamaka na 1959 na le 24 décembre ya moto banda kosambela libanda gouvernement belge apesaki autorisation mais condition bosala politique te bozala kaka na likambo ya tata Nzambe na esika wana elobi na mobeko na biso ya lingomba liboso ete tosa l'État pamba te bokonzi nyonso beutaka na l'État na mae oyo mauti kosalama lelo po tokende mwa lombangu bapesi biso nzela ete kuna na centre d'accueil mai na courant kofutela lisusu te wana ikambo esengo oyo tata mokonzi ya bule pardon ya mboka asalili biso à travers la délégation automoni etindami na ministère ya budget ekebe ko lakisa biso mukanda oyo tokopesa lukumu mingi na tata mokonzi ya mboka papa Félix Antoine Tshisekedi
na maimanso aza kosalela biso na nzela papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali représentant ya Lingomba tata Simon Kimbangu na mokolo na lelo kotala ete likambo ya bitumba oyo ebandi kala tolobaka yango lelo oyo toza na projet mpioka po ete courant ekota na nkamba kasi likambo yango ebandaka banda 1960 tomonaka kuna na kumba esika tokozwilaka mabanga barrage ezali wana Lingomba amekaki kosala na ntango wana na l'État alakisaka bandeko na biso ya zongo baakompanye baingénieur baakompanye construction ya barrage ekokanaki te na 1969 nde papa Dialunga na akendaki kodécouvrir esika wana na mpioka et l'État azalaki au courant ya makambo nyonso kasi ekokanaki te lelo oyo mokonzi ya mboka lelo maye aza kosalela biso na ntango nyonso son excellence Antoine Félix Tshisekedi biso nyonso bakimbangisi tozali komona yambo na 1981 esengamaki eke temple oyo tozali ete mokonzi ya mboka na ntango wana aya koinokire temple esalamaki te nini ye bolingo azalaki na yango ke esalama ndenge wana kasi songi ya bato ya pembeni kino esalamaka te lelo oyo na l'an 2021 tozalaki na likambo ya inauguration ya musée invitation ekendaki tata mokonzi ya mboka malgré bakale ezalaki kasi lokola ayebaki ete ezali très nécessaire tomonaki ndenge mokonzi ya mboka ayaki kofongolela biso musée biso nyonso tomonaki yambo tokota na étape ya musée mokonzi ya mboka à travers la directeur ya cabinet na ye ngenge toyaki komona eke courant kino lelo oyo toza na yango kolakisa ete nyonso wana na régime oyo toza nango sikoyo likambo oyo tobandaki kobunda nango na kati na Lingomba banda bapapa papa Diangenda abundaki na likambo ya reconnaissance ya journée ya le 6 avril na 1972 elingaki kosalema na régime ya ntango wana kasi bato ya basi batiaka bakale esalamaka te tala mokonzi ya mboka ya lelo oyo par na premier le 6 l'an 2021 inauguration ya musée nsima eye kolanda reconnaissance ya journée ya le 6 avril oyo biso nyonso toyebi lelo oyo eketi na Afrique mobimba wana nyonso wana mokonzi ya mboka régime actuel elelo oyo tomoni ete na centre d'accueil courant tofutela te mai tofutela te nyonso wana ezali kokende na liloba papa Diangenda yalobaka na 1981 après avoir inauguré
Donc, temple oyo tozali. Ye alobaki ete nikoleko ya mutu ya motema malamu oyo akozala na gouvernement akobanda kopesa bino facilité ya makambo mingi biso bakimbangiste tozali komona tobosani ete na l'an 2021 après inauguration ya musée na biso andimi pe kosala nzela ya nkamba tikino mbanza ngungu ezala asphalte kotia goudron ndenge toza komona mokolo na lelo nyonso wana ba action ya régime actuel na motu na papa Félix Antoine Tshisekedi kimbangismo ye tozali komona te esika wana tozala bana ya bososoli tozala bana ya bososoli tozala bana ya koyoka Matei oyo tata molimo centre papa Simon Kimbangu Kiangani azali kopesa biso malgré bitumba makasi kasi tata Simon Kimbangu mama Mwilu papa Kisolokele papa dia Lungana papa dia Ngenda lokola bayibi ete etumba wana batikaki yango bakoki kotika biso te banda na ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani tikino na biso nyonso yango papa Simon Kimbangu Kiangani aza kosenga biso ete tozala bana botosi maye oyo rappel na sali na ntina ata mukonja mboka aza kosalela biso nyonso na tangi tokangi yango malamu nzela yango eza kosalema musée ezali inauguré date ya le 6 avril ezali reconnu officiellement na mboka na biso pe eke na Afrique mo bimba yango biso moko bakimbangisi tososola mutu andenge wana soki ndenge nini elikambo mususu te na mutu andenge wana mabondeli kaka eza boye te banda na ye moko tina gouvernement nyonso mabondeli kaka tosala rappel na makambo nyonso na uti ko rappele ndenge batata batikala ikotikila yango na tina ya gouvernement bilaka biso bakimbangiste ndenge nzembo elobi na suka ete manso batata batikala ikotika batikala ikoloba yango poete tozala ya kokosa teke ngana yokaki te ngana landaki te yango presse pe ezosala musala na ye kosala nyonso eke kotia ba message ya ba papa kambo nyonso papa alobaki nini message ezali likambo wana tozopesa pe félicitation mingi na presse nyonso na molende oyo tozali kosala ete kokundola ba message nyonso ba papa ndenge batikelaki yango nzembo na Kikongo na suka elobi te twalembi kala yevununu poete toloba lokuta te ete nga nayokaki te nga nalandaki te po lokuta yango nde ekendeke mbangu likambo solo ekendeke malembe tozala na lokuta te nga nayokaki te nga nalandaki te tozala kaka bana botos na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwa tata mulimbo santo amen. Bika tokubike no moko totonda lusiamo sututambuli kwa sedito
Mozola kwa se ye mwana itata mwanda velela. Mukumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Bote batata pe ba maman bandeko balandi ya radio télévision Kimbangist uto mboka nkamba yelu selemi ya sika. Bote batata pe ba maman bandeko batali pe balandi ya radio télévision Kimbangist utombo kankamba elu selemi ya sika. Lelo ezali bongo mokolo sala moko. Lelo ezali bongo mokolo mosami balé. Ezali bongo mardi le 17 mars 2026 na mboka nkamba elu selemi ya sika. Solo tozali kosepela na bino 34e anniversaire mibu tuku misato na minei misi mikoki uto papa kisolokele lukelo ayebaki bongo na kotika biso mokolo mongo mokumba mopesamela bandeko baflitiste po ete bayaka banso kosangana mboka nkamba yelu selemi ya sika po ya koyeba bongo na kobonzela tata molimo mosantu mabonza na bongo mokolo malelo tomoni ete baflitiste bolibiti baye mingi nzokande batata pe bamama bandeko balandi ya radio télévision Kimbangist esengi toyeba ete lelo loye tokotoki ndako ya nzambe oyo tobengi ete culte d'action de grâce na bokanisaka bongo mibu tuku misato na minei uto papa kisolokele ayebaki bongo na kokabola nzoto pe molimo na bongo lelo toyebaki bongo na koteama na papa diacre Mandiangu papa Ndala. Merci beaucoup Papa Nzouzi, merci également à tous les fidèles auditeurs et téléspectateurs de la radio-télévision Kimbangist. Aujourd'hui, mardi 17 mars 2026, l'église Kimbangist à travers le monde entier commémore le 34e anniversaire de la transfiguration, de la disparition physique de Papa Kisolokele Lukelo Charles, fils aîné de Papa Simon Kimbangu et de maman Marimou Lukiawanga Nzitani.
Eh bien, notre programme, comme vous suivez, est concentré en cette première journée de ces festivités. Et retenez que cette date est dédiée au groupe de flûtistes kimbongistes à travers le monde. Raison pour laquelle vous constatez cette foule immense des flûtistes et des croyants, notamment kimbongistes, car cette fête n'est pas seulement de flûtistes, mais pour toute l'église kimbongiste dans son ensemble. Eh bien, comme prédicateur du jour, car nous avons commencé avec ces cultes spéciales du 17 mars, nous avions comme prédicateur du jour le diacre Mandiangu Poudi Riki, lui qui est trésorier provincial du Fliki, Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Sa prédication était tirée sur les livres des psaumes 121, versets 1 à 7, et puis Deutéronome, chapitre 5, versets 1 à 21. Il est passé par les 12 préceptes de l'église kimbongiste, et enfin, il est allé puiser, une fois de plus, dans le livre d'Hébreu, chapitre 13, verset 7, et enfin, Colossiens, chapitre 3, versets 23 à 24. Nous y reviendrons avec force détail par rapport à cette nourriture spirituelle que nous avons réussi en cette date marquant le 34e anniversaire de la disparition physique de Papa Kisolokele Lukelo. Ma consoeur Mama Diancy est avec moi. Elle est kimbongiste de l'Allemagne, avec elle nous allons tour à tour vous mettre dans cette belle ambiance qui règne ici en Kamba, siège international et berceau du kimbongisme. Ich danke dir, Papa Ndala, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ich heiße alle unseren Zuschauern im Radio, Television, Kimbangiste herzlich willkommen. Heute befinden wir uns am 17. März 2026 in Kamba, wie Sie sehen können, zur Feierlichkeit des Todes von Papa Kisolokele vor 34 Jahren in Belgien. Dieser Tag wurde den Flötisten zugeordnet, den Flötisten Kimbangisten, einer der ersten musikalischen Gruppen der Église Kimbangiste, der Kirche Kimbangiste. Und wie Sie sehen können, sind sehr viele Kimbangisten und Flötisten weltweit angereist, um diesen Tag zu feiern. Diese ehren Gott und loben Gott mit ihren Flöten. Zum heutigen Gottesdienst hatten wir den Prediger Papa Diacre Mandiangu Pudiriki, der seine Predigt in den folgenden Büchern genommen hatte. Einmal fing er an im Psalm 121 von 1 bis 7, dann im Deuteronomium 5, 1 bis 21, Hebräer 13, 7 und nahm dann seine Referenz im Kolosser 3, 23 bis 24. Wie wir gerade sehen können, verlassen alle den Tempel, um der Eminenz Papa André Benzakiangani seine Ehre zu erweisen. Die Flötisten stellen sich gerade auf, so wie wir sehen können, denn sie haben heute die gebürtige Ehre, ihm diese Ehre zu erweisen. Ich danke Ihnen, wir folgen den Geschehnissen und melden uns bald wieder. Botondi mama audience nde to zali kolanda banso na bokebi penza maimonso mazali koleka onte ya tempelo na ino toyebete tata mopesi malako ya tata molimo mosonto papa André Benzakiangani akoyeba bongo na komipikola oyo esika ya ezwami ye onte ya tempelo po ya kokende bongo komata ongbende ya ye ebongisami olibanda ya tempelo lokola bomo mesano solo batata pe mama toyebete lelo ezali bongo mokolo mwa mosala mibale omia zomi na sambo sanza misato mobuma koto mibale tuku mibale na motoba wana toyebete tozali kokundula bongo mibu tuku misato na mine wuto papa Kisolokele Charles Lukelo Daniel ayibaki bongo kotika biso na mosuni nzokande mokumba mwango mopesa mela bongo mokumba epa ya bandeko
baflitiste bango nde bakobutoka lelo ekokisi bongo mbala ya bango ya tuku ibale na ine uto bazwaki mokumba mbona tolobete 24e édition na bongo bayaki mpenza koya mpo ete bayeba bongo na kosanjola nzambe koyeba mpe bongo na kobonzela ye mabonza solo tolandaki bongo papa diacre mandiangu mpudi riki ye moto ayebaki bongo na kote ya biso kolesa biso elubu esantu ya mokolo mwa lelo atangiraki biso na mikanda mibale ya basato ezalaki bongo ndakisa mpe abosanaki bongo mibeko miyamba biso te 12 ndatangilaki biso na mokanda ya loyembo mokapo mwa kama na tuku mibale na yoko nzela ya mbokino sambo akendeki bongo na mokanda ya babale mokanda ya Deutéronome mokapo mwa mitano nzela ya mbokino tuku ibale na yoko pe apimbwaki bongo na mibeko 12 to pe 12 préceptes de l'église pe mokanda mwaye mosusu ezalaki bongo mokanda mwa baebeleu mokapo ya 13 nzela ya sambo pamba nzokande mokanda mwaye mwandakisa ezali bongo bakolosai mokapo ya misato nzela tuku ibale na isato kino tuku ibale na ine tala mayoyo tolei lokola elubu esanto sasa ipi tozali konongo ete bandimi bonso balongwe bongo tempelo po ya kokenda bongo esika lokola bomo mesano koyeba bongo na kokumisa nzambe na nzela na ye ya molakisi elongi ya ye papa André Mbenza Kiangani lokola koyeba bongo na kokamata lokumu na noko mpenza lokola mbula te na koyeba bongo na kozongisa elobeli epai ya papa Ndala bienvenue tabukila ayeba bongo na kotonda bino na bolai penza ya maimanso mazali koleka o lokota ya bapaya. Tout à fait, Papa Nzouzi. Nous poursuivons le cours normal de notre programme en ces jours, je dirais, première journée des festivités du 17 mars 2026. Après le message de Papa André Mbenza Kiangani, conseiller direct du chef spirituel qu'il a représenté d'ailleurs sur son ordre, eh bien, nous tous, nous quittons les temples pour se diriger à la tribune d'honneur. Et là, Papa Mbenza va recevoir les honneurs dus en son rang, comme à l'accoutumée par le membre du mouvement social de la surveillance kimbangiste, sous les rythmes de la fanfare. Et là, nous constatons qu'il y a plusieurs invités. Plusieurs personnalités ont assisté à ce culte, notamment les directeurs de cabinet du ministre, vice-premier ministre, ministre du budget, son Excellence Adolphe Mouzito. Eh bien, il nous a amené, comme nous l'avions suivi, la lettre émanant de ces ministères. Je pense que nous y reviendrons avec force détail. Le temps pour notre consoeur maman Diancy d'aller avec les moindres détails. Mais je rappelle qu'elle est en train de parler en allemand car elle vient de la République fédérale d'Allemagne. Maman Diancy. Ja, liebe Gäste, danke Papa Ndala. Das ist der erste Tag der Festivitäten der Flitisten, doch man kann jedoch schon den Ausmaß sehen am ersten Tag bei der Anzahl der Gästen. Eine kurze Statistik darüber, wie viele Gäste tatsächlich sich gerade im neuen Jerusalem in Gambach befinden. Wir haben Männer, Flitisten, 8664, die die heilige Stadt betreten haben. Weibliche Flitisten haben wir bis zu 1000 weibliche, die die heilige Stadt betreten haben. Dann haben wir noch die Kinder, die männlichen und die weiblichen Kinder, die insgesamt fast eine Anzahl von 100 bilden. Dann haben wir Gäste, bis zu 47 Frauen, aber sowohl auch Männer. Dann haben wir die Ehegatten und die Ehegattinnen. Diese sind bis zu 400 und kommen somit auf eine Anzahl von fast 12.500 Gästen nur am ersten Tag. Also Sie können auch sehen, gerade wie auf dem Platz, wie viele Menschen es tatsächlich sind, wie viele Menschen tatsächlich hergekommen sind, um an diesem Tag Papa Kisolokele
ehren zu können. Dieser Tag war einst ein trauriger Tag, doch die Papas sagten uns immer und predigten uns immer, dass ihr Sterben nie etwas sein sollte, worüber wir weinen sollten, sondern etwas sein sollte, worüber wir froh sein sollten. Denn es sind diese Tage, wo sie ihren Thron wieder betreten haben. Diese Tage, an diesen Tagen sollten wir sie ehren und loben. Und das ist das, was wir tatsächlich sehen können. Die Fliegisten haben hier eine gute Arbeit geleistet und haben sich mobilisiert aus allen Ländern, aus allen Kontinenten, um an diesem Tag, an dem 34. Todestag von Papa Kisolo Kele, seine Eminenz Papa Simo Kimbangu Kiangani in Vertretung von Papa André Benza Kiangani zu ehren. Gerade können wir sehen, wie sich alle am Platz vorbereiten, denn seine Eminenz Papa André Benza Kiangani ist so langsam bereit, den Platz zu betreten, so dass die Flötisten ihn ehren und loben können. Ich würde jetzt das Wort weiter übergeben an Papa Georges, der Direktor, der uns weiterhin über die Geschehnisse draußen im Laufenden hält. Botondi mama audience tozali kokoba bongo na molulu mwa biso na esengo nyonso wana toyebi te atako likolo yango ezali kopesa mwa mbilinga kasi eliki ezali te manso makoyeba bongo na koleka na malamu mingi mpenza esengo toyebi te nteko ya biso mokoma lelo motango mwa bato baye bongo nteko ya bango baye bapesamela bongo mokumba toyebi te batata baye bongo na motango ya koto mwambe solo tokoyeba bongo na kokoba kasi boyebi te tozali kolandisama bongo na bobimi bwa tata André Benza Kiangani tata mopesi malako ya tata mokonzo bule nzambe molimo mosontu ye wana tata nsonga nzila azali kokenda bongo oboso ya tribune epai wapi akoyeba bongo na kokwa oyo tobenge te lokumula ye lo santo na bongo solo batata mpe bango toyebisaki bino ete bato babutui na mayema bolobi te wana tomoni bandeko baflitiste solo toyebi ete na motango ya batata baye bongo motango mwa nkoto mwambe kama motoba na tuku libwa na minei koto mwambe kama motoba tuku libwa na mwambe na minei bolimbisi 8694 nde batata baye bibongo na koya nzoka nde bamama baye bongo koto yoko kama misato na tuku minei na sambo 1347 bamama tolanda bongo lokumu lozali kolekela kuna epai ya tata mokulu.
batata pe bamama solo toyebete tata mopesi malako papa ndrembe nzai wana azali kokenda bongo na lolenge ya malamu mpenza boyebete vile ezali kokitana moke ezali bongo mpona toloba te lipamboli ya bayeba ya bayena mokomelo ambate nanimisa mazali kokofirma und sich bereit machen für die eigentliche Ehre, die sie ihnen erhalten. Wir können auch noch mal gut sehen, wie viele tatsächlich in den nächsten 3 Tagen da sind. Auch sehen wir, wie das die Mouvement Social de la Surveillance, die für die Sicherheit sorgt, sich aufstellt, um seiner Eminenz Papa André Benzakiangani seine Ehre zu erweisen. Ich würde das Wort weiter übergeben an unserem Direktor, Papa Georges. Solo batata pe ba mama moluku mabisu mozai kokoba wana tomoni ba beti ngombi ba flûtiste solo ezai mokolo mo pesa mela bango lokwa mukumba ezende musama bango mukumba ma bango lelo loye solo lokola ezai bongo etinda ya tata moliba mosonto lelo kimbelekela penze babongo na kokweya pamba te manso masima bongisamaki toyebe te baflûtiste bato bazali na mokumba mokomo lelo ndenge tokoyeba bongo na koyebisa bino te lelo ezali bongo mbala ya tuku mibale na minei pamba te kosalimaka se mobu moko mbala moko na mobu boye tokomi bongo na mibu tuku mibale na minei lelo nde eyekokokisa mbala ya bango ya tuku mibale na inei pona mayoyo epesamela bango lokwa mokumba toyebe te lisanga mei ya baflûtiste bazali bato bazali bongo na mpifo bazali na makasi bazali na molende mpe bakozalaka bongo ebele na bato tuluku na bato yango wana bayei na lolenge toyoki wana nde tolobi ete batata bayaki bankoto mwambe kama motoba na tuku libwa na minei bamama koto yoko kama misato na tuku minei na sambo
nzokande bana baye bongo tuku mwambe na minei pe wana babali bana ya babali baye tuku minei tuku mwambe na minei bolimbisi pe bana basi baye bongo tuku misato na motoba nzokande babianga mito pe bemvite mpona batata baye bongo tuku minei na sambo ba mama baye bongo zomi na motoba ba balani ndenge tokoyebaka ete baepu na baepuse baepu elingi koloba ete babali ya baflitiste ya basi bamama babali na bango baye bongo na motango mwa zomi na libwa nzokande bamama basi ya baflitiste baye bongo kama misato na tuku mibale na sambo na motango nyonso baye bongo zomi na mibale bankoto zomi na mibale pe kama minei na tuku motoba na misato 12463 personnes bango banso nde baye mpona lelo tala mayo tokoki koyebisa bino awa tozali kolandela bongo tokota na lokumu la tata Molimo Mosantu Bopanda. Absolument, vous constatez qu'il y a un effectif là, ce n'est que provisoirement. Les statistiques provisoires ont donné au total 12 463 fidèles ou alors flûtistes qui sont venus pour ces festivités du 17 mars. Je répète, 12 463. Alors, voyez-vous, c'est justement provisoire, un chiffre, ou alors les statistiques provisoires pour ce matin. Alors, nous ne savons pas parce qu'il y a encore des groupes qui sont entrés et qui arrivent ici à la colline Saint-Kamba. Et nous espérons que d'ici là, nous aurons en tout cas les réels, donc les statistiques réelles de toute la délégation, les délégations qui sont ici présentes en Kamba Nouvelle-Jérusalem pour cette grande fête, un grand événement, une grande date historique pour un grand, disons une grande église qui est l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, dite église Kimbanguiste. Alors là, nous attendons la suite du programme avec cet instant honneur avec les membres du groupe des flûtistes Kimbanguistes que vous reconnaissez à travers les images. Le numéro 1 de ces groupes, les diacres Kiam Zoa Alpha, est là à côté de ces deux vice-présidents généraux. Comment dire si il est temps pour nous de suivre les honneurs. Wie gerade Papa Ndala erwähnt hat, können wir den Präsident General Papa Diakne Yamasoa Alpha sehen, der seine Truppen dazu auffordert, sich aufzustellen, um Papa André Benzer Yangani die Ehre zu erweisen. Auch können wir die MSSK sehen, die sich vorbereiten, ihm diese Ehre zu erweisen. Meine Damen und Herren, Sie können sehen, dass die Flûtisten nicht nur alleine gekommen sind, sondern auch mit ihren Frauen und Männern, was diese Gruppe sehr besonders macht. Diese Kimbanguisten zeichnen sich nicht nur durch ihre Musik aus, doch vor allem auch durch ihre Organisation und ihre unterstützenden Ehefrauen und Ehemännern, die man Epousen. Auch ihre Kinder sind dabei. Und das macht das ganze Fest nochmal sehr schön und zeigt nochmal die Liebe, die in der Gruppe herrscht, aber auch die Liebe, die einst Papa Kisologene mit uns hatte, mit uns als Kinder. Auch einst hat Papa Kisologene und auch Papa Simbangu die Flöte in der Hand gehabt und dieses Instrument gespielt. Somit ist es erfreulich zu sehen, dass dieser Tag den Kimbanguisten zugeordnet wurde und dass in den nächsten 3 Tagen Sie, Papa SKK oder auch seinem Conseiller direkt die Ehre erweisen werden. Durch ihre Musik werden Sie ihn loben und ihn preisen. 3
Gerade können wir sehen, wie die Fittisten in Position kommen. Der Regen hat auch mittlerweile aufgehört und der Himmel öffnet sich langsam. Und wir können sehen, wir können nochmal das Ausmaß sehen, 12.500 Menschen in Gamba. Das ist sehr viel für eine Feierlichkeit. Die Fittiste machen nach den JTG einer der größten Gruppen aus und dieses haben sie auch bewiesen mit ihrer Anwesenheit. Gleich ist es soweit, die Gruppen stellen sich auf und dann werden wir uns das Spektakel anschauen können und Zeuge davon sein können. Papa Georges mit weiteren Informationen. Botondi ndekwanga musala solo tozali kokoba bongo na mosamba biso wana tomoni bandeko baflitiste bakoyeba bongo na kobongama mpo ya komibongisa bongo mpo ya lokumu ya tata motimbami wa tata molimo mosantu ezali bongo tata mopesi malaku moye ezali bongo papa André Mbenza Kiangani na mwangonga moko mokuse tokoyeba komona ete banso basangani mpo to lokumu la ye loyeba bongo na koleka na lolenge ya malamu wana tomoni ete ngambo na ngambo bandeko basenzeli yamba biso batelemi mpo ya komilengele mpe bango bakenda bongo kobongama oyo esika ya bango ya momesano mpo ya koyeba bongo na koleka oyo bosolongi ya tata nsongia nzila bango wana tomoni bamama bango mpe bakei bamilengele bongo lokola ndenge bakosaka molongo mpo ete bayeba bongo na kokamata mitindo mikuta epai ya oyo atindami motindi wa bango mpo ete bayeba bongo na kokenda na esika bakobandelaka lifili ya molimo mpo ete baleka bongo boso ya elongi ya tata mopesi malako ya tata mokonzi ya bule papa Ndala bienvenue. Eh bien, nous attendons impatiemment cet instant honneur car le fittiste kimbangiste s'arrange pour rendre les honneurs dignes au rang du conseiller Derek Tata Mbenza Kiangani qui est présent ici pour superviser ou alors présider ces cultes. Alors cette première journée-là, nous voyons l'équipe d'art avec le de l'église catholique, ce sont des fagnots. Il n'y a pas de fagnots parce que tout simplement les chats spirituels n'est pas présent physiquement en ces lieux et c'est comme cela qu'il n'y a que les drapeaux de l'église catholique. Alors les MSSK, ensemble de surveillance catholique, vont pouvoir exécuter ces honneurs sous les rythmes, contrairement à d'autres circonstances. Aujourd'hui, ce sont les artistes qui sont en train de demander cette question. Alors, nous allons pouvoir donner les honneurs à Papa Koumambanda, André Mbenza Kiangani. Alors là, je disais que cette nuit qui s'abattait juste en sortie de Papa Koumambanda, Papa André Mbenza Kiangani, je l'ai considéré comme une bénédiction parce qu'au moment où je vous parle, il y a le soleil. Il y a le soleil alors qu'il n'y a plus pour un instant. Et je pense aussi que cela ne va plus se répéter parce qu'il y a le soleil qui part, bien que le ciel est encore nuageux. Donc voilà, maman Jancy est toujours avec nous et je pense que tous les fidèles de l'Allemagne seront très contents, notamment en Cologne, Stuttgart, à Düsseldorf, pourquoi pas, dans toute l'étendue de la République fédérale d'Allemagne. Consoeur, je pense que vous êtes là, n'est-ce pas, pour Jancy, oui, pour donner l'ambiance qui règne ici en ces jours du 17 mars 2026. Genau, Papa Ndala. Wie gerade schon erwähnt, kann man die zweite Flagge an der Fahne nicht sehen, da Papa SKK, Papa Simon Bangu Kiangani und seine Eminenz selbst nicht da ist. Darum wurde nur eine Flagge aufgestellt. Die Truppen sind hier bereit, es beginnt bald und bald kommt das Spektakel.
ansehen, denn wenn die Frittisten Gott ehren, ist es etwas sehr Besonderes. Es ist immer sehr schön und alle Augen sind auf ihn gerichtet. Auch können wir gerade sehen, wie der Kommandant des Tages, der Thomas Social de Bastignans, angekommen ist, um die Zeremonie durchführen zu können. Diese ist heilig, deswegen werden wir gleich abbrechen, um der Zeremonie in Ruhe folgen zu können. Gerade hören wir noch die Musik. Die Truppen sind jedoch alle aufgestellt und sind bereit, seiner Eminenz Papa André Benzakiangan seine Ehre zu erweisen. Doch auch im spirituellen Sinne Papa Kisologene Lukelo Charles Daniel, der uns am heutigen Tage verlassen hat. Im Himmel ist ein großes Fest, somit sollte auch hier auf Erden ein großes Fest sein. Weswegen wir auch so viele Friedisten am heutigen Tag sind. Es ist kein trauriger Tag, nein, sondern es ist die Feier des Tages. Über die nächsten 3 Tage werden wir dieses Spektakel sehen können, zu Ehren von Papa Kisologene Lukelo Charles Daniel. Es ist 34 Jahre her, als er uns in Belgien verließ. Doch wenn man sich im Vergleich heute und vor 34 Jahren anschaut, sieht man einen deutlichen Unterschied. Es ist kein Weinen mehr, es ist kein Traurigsein mehr, sondern ein Zusammensein, beieinander sein und glücklich sein. Der Dirigent gibt das Zeichen, sodass die Musik aufhören kann und zur Ehre Papa André Benzakiangan aufhören kann. Wir brechen jetzt hier abrupt ab und kommen wieder. Avec
seul groupe et nous apprécions cela parce que nous avons vu les drapeaux de l'Union européenne. Donc défiler, c'est pour dire que voilà, ils sont ensemble et c'est ce que nous apprécions à sa juste valeur, cet amour, cette union des flûtistes et keyboardistes. Voilà, ça continue. On a bien sûr les défilés avec le flûtiste keyboardiste. Genau, meine Damen und Herren, wir konnten gerade den ersten Teil der sogenannten On-Air sehen, was immer wieder spektakelhaft ist. Und auch hier können wir nochmal sehen, um es nochmal zum Ausdruck zu bringen, wie viele Flötisten es tatsächlich sind. Um noch einmal die Statistiken zu nennen. Es sind insgesamt 8.700 Männer und 1.400 Frauen. Das macht also fast 10.000 Flötisten. Das ist eine immense Zahl. Eine so große Musikgruppe auf einmal hier in Kamba Nouvelle Jerusalem zu haben, im neuen Jerusalem, ist ein Spektakel und bleibt auch ein Spektakel. Hier können wir auch sehen, wie sie sich gerade aufstellen. Und es ist immer wieder etwas sehr Schönes mit anzusehen. Auch wie gerade Papa Ndala erwähnt hat, sind auch zum ersten Mal tatsächlich die Europäer gestern mit ihrer Flagge in Kamba Nouvelle Jerusalem, das neue Jerusalem, einmarschiert, um
an diesem Fest teilnehmen zu können. Wir haben in den Städten wie Paris, Brüssel, Düsseldorf, haben wir Flötisten, die hier dazugekommen sind, um an dieser Festivität teilnehmen zu können. Wie wir gerade sehen, haben sich die Flötisten hier vorbereitet, um die Parade laufen zu können. Diese laufen sie nicht alleine, sondern laufen sie auch mit der Mouvement Social de la Surveillance, den MSSK, um seiner Eminenz, Papa André Benza Kiangani, seine Ehre zu erweisen. Dazu hören wir das Lied Onkembo, was übersetzt einfach sagt, dass es Gott ehrt. Wir ehren Gott, wir ehren Gott. Und das sehen wir auch. So viele Menschen sind gekommen, nur um eine einzige Person zu ehren. Und das ist Papa Simoki Mbangu Kiangani. Das ist Papa Kisolokele Lukelo Charayel. Aber auch Papa Dialungana Kiangani. Aber auch Papa Diangenda Kuntima, die sich alle zusammen in Papa Simoki Mbangu wiederfinden. Gerade können wir sehen, wie die Flötisten marschieren in ihrem Grün-Weiß-Gold. Grün als Farbe der Hoffnung und Weiß als Farbe der Weisheit. Diese haben sie kombiniert mit einem Touch von Gold, das ihr Tennis zu einem einzigartigen Tennis der Kimbangisten macht. Wir haben auch die MSSK, wir haben auch die Scout, wir haben auch die Faki, doch die Fliki kennzeichnet sich tatsächlich durch ihr markantes Aussehen. Vielleicht haben noch Papa Ndala und Papa Georges was zu sagen. Ya solo batata pe banana tozali kokoba wana tozali komona bongo masano ya bana banzambe ezali bongo baflitiste bakoyeba bongo na kosala ngalasisi yeye mpo ya koyeba bongo na kopesa lokumu na tata na biso tata molimo mosantu Papa Simoki Mbangu Kiangani nzoka nde na miso ya motindami mwaye Papa André Benza Kiangani bango wana bazali kokoba bongo na ngalasisi ya bango lokola bayekolaki yango solo eza esengo eyambe kozala pe kobengama mwana ye wana elombe kobengama mwana ya Papa André Benza Kiangani mwana ya Papa Simoki Mbangu Kiangani mwana ya Papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel mwana ya Papa Dialunga na Kiangani Salomon Paul mwana ya Papa Diangenda Kuntima Joseph solo eze sengo balingami ya nkamba kambe ezali se moko kambe kozalaka se na kati ya nkamba soki moto abetolo lisolo ya kolobete nkamba eza libanda ya nkamba nde kosala keba wana ezali su nkamba te kamba ezali epai bango banso bazwami ezala Papa Simoki Mbangu mama Mwilu mama Kinzembo Papa Kisolokele Papa Dialunga na Papa Diangenda Papa Simoki Mbangu Kiangani pena libota lisantu lielindima kotindama bazali awa na kamba Yerusalemi solo tozali kokoba bongo na molulu mwa biso wana toyebete ngalasisi ya bango eyebi bongo na kosuka nde bakoyeba bongo na koleka na lifiri bango wana tozali konongo bango omiso mabiso mei so ezali sengo wana toyebete babeti mbunda bango wana bazali koleka na moyembisi mwa bango ye wana azali koleka pe lokola solo batata pe bamama ezali sengo wana tata mopesi malako bamozongiseli bongo tolobete losako saluti eye bayebi bongo na kopesa ye solo ezali se bongo tozali kokoba bango wana bazali koleka na mayema bolobi te solo kimia mpe boboto omboka nkamba Yerusalemi ya sika na esengo iso bana ya Papa Simoki Mbangu Kiangani bakoyeba bongo na kolakisa na molongo mobimbe tozali bongo bana banzambe tozali bongo na nkamba Yerusalemi mboke vandi tata nzambe kolosi pe tata molimo mosantu Papa Ndala bienvenue. Un moment tout à fait pathétique que nous sommes en train d'assister ici à la colline sainte de Kamba Nouvelle-Jérusalem avec le flûtiste Kimbangiste. Et là, nous avons suivi une démonstration
de ceux qui portent les cannes majors, c'est-à-dire cette canne qui sert au commandement, notamment dans la plupart des fanfares ou alors de flûtes à travers le monde entier. Eh bien, l'église Kimbangiste, dans sa particularité, dans sa spécialité, eh bien, vous remarquez là comment est-ce qu'ils sont en train de défiler calmement, avec joie, avec allégresse, devant les conseillers directs Papa Mbenza Kiangani, sous l'œil du directeur de cabinet, du vice-premier ministre, ministre du budget, son excellence Adolphe Mouzito Tanfoum, et une forte délégation d'ailleurs qui a accompagné le directeur de cabinet. Et bien voilà, il n'y a pas seulement lui, il y a d'autres délégations, d'autres invités qui sont de la partie, et il y a, comme je vous le disais, de flûtistes de partout à travers le monde qui ont fait les déplacements justement pour arriver en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Papa Ndouzi le disait, nous n'avons qu'un Kamba, le seul que nous avons, qui se trouve dans la province du Congo central, en République démocratique du Congo. Que personne ne vous trompe, que personne ne vous déroute. Il n'y a qu'ici, là où est né Papa Simon Kimbangu, et c'est ici que sort tout ce qu'il y a comme organisation, tout ce qu'il y a comme loi, principe et méthode. Vous les trouvez ici, en Kamba Nouvelle-Jérusalem, nulle part ailleurs, car Kamba est le siège international et berceau du kimbanguisme. Maman Bianci, je pense que tu ne diras pas le contraire à nos frères et sœurs de l'Allemagne. Genau, wir konnten gerade sehen, wie die Flötisten vorbeigelaufen sind und Papa André Mbenza Kiangani seine Ehre erwiesen haben. Aber auch so wie die Gäste tatsächlich, die am heutigen Tage erschienen sind. Und zwar hat das Kabinett des Präsidenten Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo seine Vertreter geschickt, um einige Angelegenheiten klären zu können, die das Centre d'accueil in Kasavubu betreffen. Und zwar sollen ab jetzt Strom und Wasser kostenlos für das Zentrum sein. Und diese sind auch anwesend und betrachten das Spektakel. Auch erwähnten sie nochmal und erhoben sie den Namen Papa Simon Kimbangu Kiangani hoch in den Himmel und sagten und meinten, dass durch ihn vieles in diesem Lande zustande gekommen ist. Viele große Persönlichkeiten wie Lumumba suchten erstmal den Weg zu ihm. Und das sehen wir einfach heute. Und sie sagten auch, dass dies die Zukunft sei, damit unser Land tatsächlich Frieden kann. Und diese Vertreter sitzen auf der Tribüne neben unserem Conseiller direkt und betrachten dieses Spektakel mit. Natürlich sind wir äußerst erfreut darüber, diese Gäste hier zu sehen und über diese schöne und gute Nachricht. Denn eins sollten wir wissen, als Papa Simon Kimbangu seine Arbeit begann 1921, wusste der belgische Staat, dass dies geschieht. Und das zeigt die Zusammenarbeit des Staates und der Kirche seit 1951. Seit 1951 stehen wir in Zusammenarbeit mit des Staates. Doch die einzige Kondition war, dass wir nicht politisch sind, dass wir apolitisch sind und dass wir nie eine Seite wählen. Und so ist es auch geschehen. Und seit dem 24. Dezember 1951, nachdem uns der Staat als offiziell ernannte, besteht diese Zusammenarbeit. Und die Früchte davon sehen zu können, ist sehr schön. Und die Arbeiten hören nicht nur da auf, sondern es gibt sehr viele Projekte in Kamba, aber auch außerhalb von Kamba, um den Namen der Kirche in die Welt tragen zu können. Und dabei wird uns der Staat behilflich sein. Darüber sind wir äußerst dankbar. Auch seine Eminenz Papa Simon Kimbangu Kiangani in Vertretung durch Papa André Mbenza Kiangani hat erwähnt, wie glücklich und erfreut er über diesen Besuch ist und wie dankbar er darüber ist. Und möge diese Zusammenarbeit in Ruhe und in Frieden weitergehen. Gerade können wir sehen, wie die Flötisten ihre Parade beendet haben. Somit kommen jetzt die
MSSK, die Mouvement Social de la Surveillance, die dem Herrn in Vertretung von seinem Conseiller direkt salutieren. Es stehen nicht nur die Flötisten draußen, sondern alle Musikgruppen, sowohl singend als auch spielend, um diesem Spektakel beistehen zu können. Gleich werden wir sehen, wie die Flötisten ein Stück nach vorne treten, damit die MSSK dem Herrn salutieren können. Meine Damen und Herren, wie Sie sehen, es ist immer wieder ein Spektakel, diese Welle an Grün-Weiß-Gold zu sehen, in ihren Instrumenten, Flöten, in ihren Trommeln, um Gott zu ehren. Das werden wir nicht nur heute sehen, das werden wir auch morgen wieder sehen und am 3. Tag. Sie bewegen sich gerade nach vorne, damit die MSSK ihre Parade fortführen kann. Hier nochmal deutlich zu sehen, die Anzahl der Flötisten, die sich in Kamba befinden. Und diese, die gerade spielen, sind noch nicht mal ansatzweise die Hälfte von deren, die da sind. Doch da sie zu viele sind und der Platz leider nicht ausreicht, spielt ein Teil und der andere Teil wird in den nächsten Tagen die Möglichkeit haben, den Herrn zu ehren. Immer wieder schön zu sehen. Vielleicht hat noch Papa Georges zu dem Ereignis etwas hinzuzufügen. Solo batata pe baba tozeko ko babongo na milome ya biso wana toyebete bandeko ya MSSK bakoyi babongo na komi bongisa lokola tolobaki enge bene kozaka bongo mobeko ma bango po ete bayeba bongo na koleka kopesa toloba ete lokumbelo lokoki epai ya tata André Mbenza Kiangani. Solo tozali kokende lokola toyebisaki bino te mwa matanga mbula esaki ndeti eba bongo na kokita nzoka ezalaki bongo mpona toloba ete mapamboli ya bana ya papa Kisolokeli baye tuluku ya bato bauti bipai na bipai ezala na Allemagne kuna tomoni ete bandeko ya Bitkaim bazali mpe kolanda biso na mayele mabolobi te bandeko ya Baden lokola bongo nde tozali saipi na mama Diance azali bongo kolekisela bino manso makoki po te bandeko bakoyokaka lokota ya Allemand bayeba mpe bongo yamba oyo kokota mpenza na boyebi yamba mayema kolekaka bongo nkamba Yelusalemi ya sika mpe mayema azali koleka saipi. Solo tozali na esengo bino banso bozali kolanda biso wana toyebi ete papa Derrick Mavakala elongo na mama Karine Mavakala mama Grace Mavakala bazali kolanda biso na mayele mabolobi te wana tozali na esengo pamba te bino nde balandi mpenza ya sikisiki tobosani te papa Pasteur Leblanc na Allemagne solo tozali na yo mbirimbiri mpenza po te manso mayeba bongo na koleka na lolenge lokoki tobosani te papa Emery Malungu elongo na mama Teresia Malungu nzoka nde bokolandaka biso na mayele mabolobi te tozali kokoba bongo na molimo ya biso wana tozali kozela bongo bandeko ya MSSK bayebani bongo na kolekaka po ete bayeba bongo na kokatelaka basaluti epai ya papa André Mbenza Kiangani bongo yango ekoki po ete bayeba bongo na komibongisa koleka bongo oboso ya ye solo batata mpe bamama wana tozali konongo ezali bongo ndako ya nzambe ya bilaka tempelo ya nkamba oyo bato bakomekaka ete te nameka mpe kotonga bongo otongi oti babiriki mabe ezali te kasi ya molimo eza na kati ezali mpasi po toyeba bongo na kotonga yango ezali se bongo pamba te ndako ya bilaka eye papa diangenda alobelaka ndako yango ekoki kotonga baepai mosusu te ye wana elombe papa André Mbenza Kiangani abamozongiseli saluti solo toyebi ete
bandeko ya MSSK bangwana bazali koleka na kotutaka makolo na lifili ya kafukafu ya katula ya esengo ya bonzambe ya molimo bangwana bazali koleka eza esengo batata mpe bamama solo nazanga mete nayeba bongo na kozongisa elobeli epai ya papa Ndala bienvenue Tabukila. Tout à fait, nous sommes en train de suivre les débuts de défilé avec le MSSK, Mouvement Social de Surveillance Kimbangiste, comme cela a toujours été le cas dans pareilles circonstances. Après les honneurs, il y a également des défilés d'honneurs qui s'ensuivent et c'est justement ce que nous sommes en train de voir et de suivre pour l'instant ici à la colline Sainte d'Nkamba. Et nos caméras ont des difficultés comme vous l'avez constaté car il y a tellement de nombre, il y a tellement de gens qui empêchent même nos caméras de bien prendre les images même car cela ne tienne. C'est une fête, c'est un jour tout à fait spécial. C'est comme cela que nous sommes en train de se déployer pour que vous puissiez suivre comme il se doit ces belles images qui vous viennent fraîchement de Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Et à la tribune d'honneur, c'est toujours Papa Mbenza qui est en train de saluer le passage des surveillants, et là, des jeunes surveillants, en tout cas, des enfants qui défilent. Et aussi, il y a des pelotons de surveillants. Et je dirais que l'ambiance est de taille car Papa Kisolokele, comme nous avions suivi tout à l'heure et nous en parlerons après ce défilé, un grand homme, un personnage qui a marqué son temps et aussi un parcours radieux qui a été brossé tout à l'heure par les cabinets du chasse spirituel, le discours de l'église qui a été prononcé par le biais du cabinet du chasse spirituel. Donc voilà, Maman Djansi, je pense que nous allons continuer ces moments jusqu'à ce que prendra fin les défilés d'honneur et je pense que ça sera directement les Tinsani ou alors la remise du bouquet de fleurs comme cela s'est fait généralement en pareille circonstance. Maman Djansi. Dankeschön, Papa Ndala. Endlich können wir die MSSK sehen, wie sie dem Herrn Papa Simukimbangu Kiangani in Vertretung von Papa André Benza Kiangani salutieren. An diesem Punkt ein Gruß raus an Paroisse Stuttgart, am MSSK Stuttgart, an Mama Präsident Ednan Senga Mavinga, an Mama Benis Mavinga, an Mama Luisa Sami. Grüße an euch alle raus. Hier können wir sehen, wie die Männer der MSSK dem Herrn salutieren. Vor 100 Jahren, als Papa Kisolokele geboren ist, hätte man noch nicht einmal gedacht, dass der schwarze Mensch an diesen Punkt kommen könnte, dass wir heute hier zusammen stehen können. Aber der Name Kisolokele, darin steckt die Nachricht. Denn das Verborgene, das sein Name bedeutet, das Verborgene, das in der schwarzen Rasse liegt, das ist es, das die Herrlichkeit Gottes beschreibt. Und die Herrlichkeit Gottes wird gerade in diesem Moment sichtbar. Und es ist eine große Freude, Teil dieses Spektakels zu sein und Zeuge davon zu sein, es sehen zu können, bezeugen zu können und im Herzen tragen zu können. Wie wir sehen können, tun sich gerade die sogenannten die Troupe de Honneur hinstellen, um den Herren noch einmal zu salutieren, indem sie die Fahne senken. Was dann in diesem Punkt auch heißt, dass die MSSK ihre Parade beendet haben und das Feld verlassen. Weltweit schauen im Moment Leute zu, sei es in Afrika, sei es in Europa, sei es in Asien, sei es in Australien. Alle Kontinente sind gerade Zeuge dieses Spektakels.
über diese Live-Übertragung. Wir hoffen natürlich, dass Ihnen diese Live-Übertragung gefällt. Schreiben Sie gerne in die Kommentare rein, geben Sie uns Feedback. Gerade sehen wir, wie der Kommandant der Truppe der Honor das Feld verlässt und somit die Parade der MSSK beendet hat. Das Wetter hat sich auch einigermaßen gelegt und an diesem Punkt werde ich Papa Georges übergeben. Botombi batata pe babama toyebete tolakaki bino ndaka epai na biso ezali niongo tolobaki ete tokoyeba bongo na kolimbola bino lolenge kani bapaya biso bayaki bongo epai ya tata mokonzi wa bule toyebete papa directeur de cabinet ya tata son excellence papa Mozi